Chers frères en Christ, shalom. Kolo pambola bino. Bo excusez biso pona moi retard to bainango, la kende ko sambela bato baza malade. Ya on dit que lelo tozo telemela esprit de mort, tozo telemela pe molingo malade. Pour dire quoi? Vous savez, il y a des choses. Na yebisaki bande que to sambela bo dans la distraction te. Distraction te. Atroba ezana bande musupe bazo benga ngai. Azana hôpital banda to banda ata to sali makambo batikeli komona na wote bazo kubenga ngali lo nazana hôpital ya Croix Rouge ya ko chambe ya ngai metanzo so ke boya to sambela jabula telemisi mopanga na ye bazo yokate siko zo benga ndesa na Croix Rouge on na koganga ou bien na kosala nini oso komi déjà na Croix Rouge oyata awate Zambe na biso aba songa bango bisika bazali Zambe pe abattre pe apambola bango tozo kitisa mito na biso tolingi to sambela pona tina parole de Dieu kolo Yesu Kristo to pambolio pona tina ngonga oyo pese biso pona tina grâce oyo tozo kutana na yo tikete lukumo zonge pa na yo to tiki moma na salu boko na nguya na sengete nguya na yo pe grâce na yo ezali kolo na biso na kombo na Yesu Kristo amen. Avant toute chose, tozo kende na délivrance na biso, musala délivrance, tozo le bela délivrance des esprits. Quand on parle des esprits, esprit et koyo ko konta na vie ya moto dengenini. Nani akotisi molimu mabe na vie na yo. To le bete source ya milimu mabe, ezali tout d'abord la famille bisaka to botami. Et koyo ko banda dengenini, kozala ke moko na membre ya famille na yo, akoyo ko kende ko signer alliance. Na milimu mabe. Alors ceux qui a signé alliance na milimu mabe et cette alliance là bezoko tsaba démon na kata famille ba bandiko posséder bino bandiko posséder bino ya onde to tanga 1 Samuel chapitre 1 à partir ya combien 41 verset tanga non Samuel chapitre 1 à partir de 8e verset 9e verset. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Anne s'éleva après que l'on eut mangé et bu à Silo. Be Anne a telemi akei ko mela allié à Méli. Toké papa. Le sacrificateur Élie était assis sur un siège près de l'un des poteaux du temple de l'Éternel. Balebete munganga nzambe Eli afandaki na kiti pembeni ya poto to likunzi ya église. Et l'amertume dans l'âme, elle pria l'Éternel et versa des pleurs. Pe bazolobete Anne azaki na bololo na motema na ye azosambela nzambe pe azokitisa mai na miso. Elle fit un vœu en disant: asala pindai na koloba l'Éternel des armées, Yahweh nzambe na bibele, si tu daignes regarder l'affliction de ta servante, soki okotala mawa ya motema ya musali na yo, si tu te souviens de moi et n'oublie point ta servante, soki okokanisa ngai pe okotikala kobosa na ngai te, et si tu donnes à ta servante un enfant mâle, opesi na musali na yo mwana ya mobali, je le consacrerai à l'Éternel pour tous les jours de sa vie et le rasoir ne passera point sur sa tête. Alebete na kobonzela yo ye pona dayete. Comme elle restait longtemps à prier devant l'Éternel. Eh, on peut se limiter là. On peut se limiter là. Anna azaki na problème. Tout comme bande kuna yo pe bazaki na problème. Tout comme yo pe ozaki na problème. Tu peux aussi toi-même ko benda milimu mabe na zoto na yo. À partir ya ba problème yo zana wo. Olibina kene na église moko na kende ko sambela. Mais église oké ko sambela wana oyebite. Il s'agit de quelle église? Entre temps vous cherchez verset totanga qui a Ézéchias. Il y a Manassé. Je crois c'est 2 Rois chapitre 20 ou 21 comme ça. Alors, pendant ce temps-là, mutozo luka, azana difficulté, azo luka pas. Na ko luka wana nde to kotisaka soit nzambe, soit milimu mabe na kati église. Na kati ya vina, na kati ya famille. Na bomo na yo. Soki otombe na libaku ya malamu, OK, okotisi nzambe. Soki otombe na libaku ya mabe, milimu mabe koti.
eza lelo bato bakenda kosambela na baibinzambi nzambi oyo balabizambi wana bakenda kosambela na baeglise moko na koyo kotanga kombo te parce que les droits de culte ne nous permet pas de citer le nom des églises ici baeglise oyo oyebi wana oyo bisika okotaki bisika okotaki j'ai un papa kulutu azalaki kotravaille na mboka na epai ya gouverneur azalaki na administratif asali musala après azwi mbo azalaki na mbongo atongi ndako papa par après bana mibale bazwi kindoki na ndako basilisi papa kulutu asili atekiti na radio azalaki na radio na ye ezalaki omoni baradio moko ebimaki liboso bazobenga yango Panasonic ezalaki na babafle minene ezalaki 12 piles ezalaki na 12 piles okomona azwi radio wana atie bapile atie na loboko tala monene awo azotambola yango atie musique na quartier na poko azotambola ezobeta nde bandeko lobi ke omoni eloko ya liboso ya koboma boma radio wana oyo epesaka lolendo wana mokolo moko atie bateri boye bateri etumi radio papa kulutu aleli asale matanga na ye nakuta afandi na etoko ndenge nini radio esiki babongisa radio ebonga te ezala makambo mosusu soki diablo asa kotela yango bokobongisa bokobunda ekosimba te sikoyo il faut basambele même ata mutuko ndeko mobeba kaka pièce oyo ebebaka wana babongisa te esimba te tozalaki na bandeko oyo kuna na soki na yi kote ya yi pene wana babengisi bapièce ti na poto eye batie na mutuko wana mutuko etamboli te nabi te oyo ekomi lumabe tobengana tosambela mutuko bato batali libanda bamonde totie maboko na mutuko tozosambela bato bazoseka koseka te miluma be kokofanda ta na kati ya mai wana esali musala ebebisi ndako mobimba si on n'a pas fait la prière dans la maison ndako ekobonga te ndeko abundi radio ebonga te aleli akondi mpo na radio ata patapata boye musala ekufi bazongisi na matricule na ye na administration publique na fonction publique azongi kuna abandi kolela nde atali alibi non vi wana azovivre eza malamu te naluka nzambe akei kokota na église moko ya bato balataka banzambale ya rouge nde bayebisaki soki okoti awa bakokanga yo moyen bana oyo baza na kindoki balia yo ekozala te bandeko papa kulutu akei kokota na église wana basalaka babiloko moko omoni azwi mwa soki mwa poso soki ya nini bakamati atie poudre ya joli soir oyo atie poudre na kati atie soki baparfum atie babiloko après asali ti amelisi omeli ndenge amelisi wana c'est-à-dire azobenga baesprit bazobatela yo moyen bandoki balia yo eza te mosala yo moto asimba eza te nde alie biloko wana directement les esprits oyo ya pasteur wana ya église wana représenter église wana esprit ekoti na ndako mwasi alobi alali kaka mokolo oyo mobali akeye na église wana azongi alali na ndako azomona engambe moko alati bilamba baveste afandi na kati ya ndako na porte avandi na kati ya ndako na salon na bango alobi ete désormais ngai nde nakobaki kokonza bino nyonso awa ezali nani akenda koloka moto oyo papa na église oyo akendeki ane akei koluka nzambe nzambe apesi samuel aye kokotisa na ndako na bango samuel qui dit Samuel parle de Dieu parce que l'esprit de Dieu était dans Samuel. Bazi en dehors ya bana nyos Elkana bota aye kozo mwana moko na kati ya ndako qui était différent de tous les autres enfants parce que oyo azaki ko incarner esprit dans Nzambe na bomo na ye na zoto na ye
Et dans cette famille, on a babadi kotanga Samuel comme étant serviteur de Dieu. Qui dit serviteur de Dieu, dit quelqu'un qui a l'esprit de Dieu. Qui a l'esprit de Dieu. Et si cet esprit-là, si un moine ya kende kozo, azwa kiango na silote, akeneke pangang, amemi na kati ya ndako, c'est que amemi un esprit étranger dans la maison. Dans la maison. Alors, pour dire quoi? Il y a certains esprits. Oyo babundisaka biso, baye pamba te, ezali par rapport ya famille na yo. Soki ozali outi na famille ya papa oyo akenda na ndako ya nganga, asali bukoko ya nganga, azana a travailler et servir ye, ba esprit ne servir ye, sambela makasi, parce que ce sont ces esprits qui te tourmentent. Ba demande nde baso tungisa yo. Ezali comme si ezali kaka esprit wana oyo koko na kendeki koluka ndezo tungisa yo lelo. Ndezo tungisa bomwe na yo. Ndenge ana memaki Samuel azwi mulimu na Nzambe kote kati na ye ekoti sama amemela ngona ndako ya Elkana, ndenge pe papa na yo mwasi na yo mobali na yo akwipe kokota na ndako ya nganga akomelo bademo lelo banebele bamemeli baparents na bango ba esprit na kati ya ndako. Ozolo bake papa nazo comprendre te vi na ngai zo comprendre mwana ya zo kende ko beta bal akeye ko sale kisi ya bal ayala li na ndako. Amen. Na ebite soki mama wana azali awo. Soki azali alimbisanga na kotanga komona ite. Mwana zo beta bal akeye ko sala kisi ya bal. Tango asekisi bango bayebite. Aya ya kolala na kati ya ndako. Ba esprit wana basengi sacrifice. Abundi azite. Mwana bango moko ya mbali abandi ko bele serezuma. Papa na ya zui mwana na ye na ye. Na sambe ili mwana wana a se ressaisir. Lokola bazangi sacrifice. Besprit ne sanini. Moto epela na chambre ya ba garçon wana. Ne cuisine et comité. Nandaku ya papa na mama et comité. Kaka na chambre na bangwane. Bilamba nyoso na chambre wana ezikaki. C'est par rapport qu'on reconnaît que moi nous on a même qui ba esprit na kati ndako. Les londa kwa nezo souffrir. Bazana difficulté. Ya makasi mbongo ezoti sima na maboko te. Ba malade ezali pamba. Est-ce que esprit moi on a même qui ndako ese bimaki? Amen. Ce qui landele vi na yo, ce qui oti na famille ya muto ya kota ndako nganga. Yeba ke tango zo kota ndako nganga ozobima na ba esprit. Tango so kota na église tozobima na Saint-Esprit. Saint-Esprit tozobima na kata ndako. Tango zo na kata ndako, c'est pour aider la maison. C'est pour soutenir la maison. Mais ba esprit wana oyo koko ne papa na yo, mama na yo, ndeko na yo, akei ko mema et pas ya nganga. Et ye na ndako na bino, c'est pour votre destruction. Et kotonga binote. Bible le diable donne avec la main gauche, il les retire avec la main droite. Akoyo ko pesa bino protection. Akoyo ko pesa papa poste ya musala, mais akangi mabale ya bana. Akangi mbongo ya bana. Lelo bozo tambola mabale zate. Esprit ya célibat kangi bino. Esprit ya pauvreté kangi bino. Dezo mona papa ngai na boko le bino na vie ya malamu. Na tangise bino ba classe ya minene. Mais moi non ya tang classe ya minene nazana musala. Le diable a donné pour battre ba classe ya minene mais a retiré misala na ba. Qu'est-ce qu'on a retiré dans votre vie aujourd'hui? Dans la famille na yo. Ya on est toujours semble que ceux qui ont été dans la famille, ya muto a sa consulter banganga, a sa consulter batomabe. Yebake tu as aussi une part na makambwana. Et koyebana dengenini. Tanga 2 Rois chapitre 20. Chapitre 21. Comme Nazambe. Nde batu yo kutana kana bawo. Nde batu famille na yo mba parents na yo kutana na bawo. Banga Bible les bete qu'on ne trouve pas parmi vous une sorcière au milieu de vous. Qu'on ne trouve pas parmi vous celui qui invoque les morts. Celui qui invoque les esprits. Bakuta bangote. Ndenge boueza boye, makamoy, et selemi na famille na bino.
ton père a évoqué les esprits. Lelo ba esprit ya benga ne ba belela wana bazana vie na yo. Ba condamner vie na yo. Ba condamner vie na yo. On en parlera, on peut comprendre. Toke papa. Il rebâtit les hauts lieux qu'Ézéchias son père avait détruits. C'est-à-dire, tant Ézéchias a yé na Israël, na Jérusalem, a bouki bitumbelo nyonso ya bal, ya banzambe mipai, ya bikeko. Ézéchias a bouka nyonso parce que biloko wana ezelaki kokumisa nzambe te, c'était une divinité étrangère. Il éleva des autels à Baal et il fit une idole d'Astératé. Tango aye a komi na Jérusalem, roi lokola roi ya Jérusalem a tomboli bikeko wana, a tongi ba olie, a zongisi banzambe mipai, oyo nzambe a boyaki, nde a zongisaki na kati ya Jérusalem. Bible les olobete, il a retourné ça là où l'Éternel avait dit que c'est ici va résider mon nom. Nde musala Ézéchias asali. Lelo bokoza na bozana mutu na kati ya famille. Musala na ye ko consulter banganga. Mutu wana soko yogi ki ake consulter banganga. Ko akoma na ndako na yote. Akoma na ndako te. Pourquoi? Parce que il va faire introduire ce que n'a jamais oyo zamba lingaka te. Tango ko di sango na ndako na yo esili zamba kimibino. Manasseh ya kuti nzambe na kati ya Israël afandi bien. Azo sunga bana na Zambé, azo sunga bana Israël. Directement tango aye akute tenzamba zalaki. Asali ndenge nini abendeli bango banzambe mipaya. Banzambe ya bikeko abendi aye kotonga na kati ya Jérusalem. Quand il a mis ça, notre Dieu est un Dieu jaloux. Il ne peut pas rester avec un autre esprit, avec un autre Dieu. Nzamba bendani. Israël batikeli kaka na Zambé abikeko. Les dieux des Astartés, les dieux de Baal. Oye batomboleki wapi na kati ya Jérusalem. Jérusalem c'est là ta famille. Et koza la mutu moko akotisi bikeko na famille na bino. Akotisi ba esprit impur na famille na bino. Bible ezolobete bakuta mutu te azali kogumba melekeko. Ça, c'est le premier point. Bisognon sur ton na église. To sambelele keko ya nani. Ngana zaki na ndako na biso. Papa zalaki na keko ya Marthe. Te koloba kotu ni sanga bitu. Mais keko ya Marthe, hein, vous comprendre. Na chapelle ya Marthe. Azo tanga Marthe. Na me omoni keko wana tozoya to bandeko ekeko wana ebenda kabilu mabe nzamba zalaka ne keko te wana ezali kindoki ya libele ya misu boye. Peut-être yo zolanda ngai okumbamele ekeko ya Marthe okumbamele ekeko ya Elisabeth yeba ke ozana problème na Nzambe. Tu as attiré que les démons dans ta vie. Sambela zamba kangola yo. Zamba kangola yo. Biso nyos. Nana lebike ya utene keko wana te. De omoni ezana mukolo moko bazo sala soki chemin de la victoire, soki nini. Soki chemin du livre. Comment on bayeko keko ya Yesu boy. Bache wana bozo fukama bozo beze yango. Très dangereux. Bible ezolobete okogumba mela nzambe ye moko. Libozo monivie ezokende liboso te. Tu es en train de signer des alliances nabikeko. Nde mtola bien lokolo longa na église anyamba kamnenge bongite zonga na église wana. Oh parce que signé ki alliance na yekeko. Nde ba esprit wana nde zolandela. Nde zolandela. Papa moko akei na kati ya famille ayena mbongo na ye achena kati ya ndako nde kumoko ayeko ya escroquer mbongo wana.
olie avanda kimia ake chikapu ake kokutana na nganga wana po ayebisa ye mbongo na ekeyi wapi nganga azalaki na ekeko moko bazobenga yango kabaji ekeko ezofime soki bapelisi kaka sigarete batie na munoko ekeko ebandi kofime ezofime oyo eza kaka bato oyo bazobela wana boya tosambela bolingi te alors ekeko ebandi komela makai ekeko emeli sigarete ti etikali ndambo oni mpeza ekeko ezomela ezobwaka ezobela fu euti na bakuba biso bandeko na biso bakuba pardon bolimbisa biso bikeko moko eutaka kuna ya kosakana te alors nde asemo mala kabadi abandi koloba ekeko ezoloba elobi tina muto ya zimbongo wana abisoko olingi tozopesa yo pne ya velo ozotya mupepe okangi okeye otyango place ya moi c'est-à-dire libumu ya muto wana ekovimba ti mukolo pne wana ekopasoka ye mpe libumu epasuki akofi yoka baindividu bandaka bakotaka nayoki azoya papa nakendaki na bi osalaki mabe bakotaka ndako anganga te biso za bana nzambe tokokota kuna te me akota na ndako anganga bima bana na ye nyonso mwana moko atombwa maza te mwana moko afungwa maza te bana nyonso bazana oyo ye moko mosusu ya liboso ya mobali azwi musala muke moko muke awawa bazokuma mutu bapesi ye mbongo nazokende kotika bana na klase nakuti atelemi na nini awa na basi 4 tala basi mineni boy ye na katikati oyo atelemi boso mosusu ampasana bazobina ye bazobina na katikati nazotyela bango masanga nalipi papa basi 4 okoka bango mbongo esili apres azongi ake kofanda azotala soki papa abeli naza mbongo te nini yango milimo akenda koluka epaka baji mukuluka baji yango ekoti na kati ya bana soki outi na famille ya mutu oyo akenda koconsulte banganga luka délivrance na yo olia mbongo ya mutu oyo akoti na ndako ya banganga luka délivrance na yo ndeko manase azongisi bikeko nyonso ezongi na kati ya mais quel était le sort ya Israël ntango bikeko ezongi bademo bazongi Bible elobi ete je crois on n'a pas le temps pour lui tokotanga ngo ata dimanche Bible elobi ete Nzambe alivraki Israël mobima na maboko ya Babylone yango na oyokaki Daniel na Babylone Daniel akendeki na Babylone à partir ya eloko ntango roi oyo azongelaki Manase atali amoni makambo oyo mabe Nzambe alobiki ebokokende boye asengi bolimisa Nzambe alimbisa ye atikali bike na reine na yo na kotika me na reine oyo ya koya bokokende nde omoni pa bakende na Babylone basali 40 ans ya servitude le sort ya kokota na ndako nganga basacrifiaka vi ya bana ndeko oyo mama oyo lelo na kati ya famille na bino vous avez le même sort dans la famille vous vivez le même sort dans la famille okokuta bana nyonso ya famille muto azana musala malonga azate muto yazana mbongo azate vous tous vous avez le même sort okuta na kati ya famille okuta basi 5-4 babotete bazaba stérile okuta mibali 4-5 bazana mbongo te ils sont sacrifiés par ces esprits. Et ces esprits les sortent. Il y a des esprits zani bakangi mbongo ya mobali oyo. Bakangi kobote ya mobali oyo. Mobali oyo bakomise esclave. A comme esclave, il y a ba mari de nuit ya mibali oyo. Il y avait ba esprit oyo. Le peuple d'Israël était devenu esclave. Aujourd'hui, le peuple de Dieu est devenu esclave. Tu es esclave de quel esprit? Oza muumbu ya mulimu nini? Ezali mari de nuit? Ou bien ezali mulimu ya pauvreté? Mulimu ya célibat?
biloko oyo papa na kende koluka lelo famille eza wapi soki oyebi même ata yo moko osokote na ndako nganga luka délivrance na yo luka délivrance na yo bato ebele bakotaka na ndako nganga bazong babimaka mibimba te bambula na bango etikalaka babimaka na bambula ndambo ces gens là baumelaka na mokili te bakufaka noki bakufaka noki j'ai l'expérience nazopesa exemple sa maana akamati mwana abonzeli yango nzambe parce que nzambe mutu apesaki ye mwana nde abonzeli wana mais aujourd'hui il y a des parents qui ont sacrifié leurs enfants na milieu mabe à cause ya mbongo à cause ya richesse à cause ya bozwi à cause ya musala a sacrifié vie ya bana ana sacrifié pas na nzambe parce que autaki pas na nzambe mais yo papa na yebaki nzambe mama na yebaki nzambe a sacrifié yo pa ya nani epa ya mbikudi wana yango nde ozomona tozosambela ndeko moko bazoloba deja ke papa na ye azalaki na mbongo ebele ndeko na azalaki na mbongo ebele mbongo ezalaki mbongo ya kisi na mbongo ya kisi basinyaki pacte na nganga nganga alobaki nazopesa mbongo me yo ozobalisa ngai bana na yo nyonso ya basi baza basi na ngai tozosambela de mo azoganga libe te azawa te aza na zamba ya bakongo nayebi boyebi yango aza na zamba ya bakongo de mo abandi korelate biso ke mbongo papa na ezalaki nango ngai moto napesaki ye lelo ngai lelo nakomi kolinga nakomi kosepena basi na ngai bino bozobotola ngai pourquoi bozobotola ngai pourquoi il cherche la délivrance mwasi oyo azobala te mobali soki aye abotisi akimiaki bayaya na ye nyonso moko te abali baza wana tozobenga bayaya na ye yoka ndenge bazolo ke papa na bino na mbongo azaki nango abalisaki bino epa nganga na bakongo soki boluki délivrance te bokubala te basali blague ti lelo nde namoni moko azoleka atoboli matoi ti atoboli boyi te abalisi bo atoboli boyi te abalisi bo alati ba boucle d'oreille kote na même atalati ba boucle d'oreille 4 na litoi moko okobala te pourquoi parce que yo basi babali yo na nganga papa ne abalisi yo na nani nde papa moko alobi papa naza soki nalali na mbeto nazomona koko moko ya mokolo ante ngai na mwasi na ngai totya maboko boye ya kokobala te akoki kofana na mwasi te po ye banda bomwana mbongo oyo tozaki nango ezaki mbongo ya kisi balobaki te nganga alobaki mbikudi wana alobaki soki olingi balisanga mwana ya mobali nakotika yo na mbongo nde tokaba ye epai ya mbikudi nde ozomona vi na ye ezotambola boye bokotika ye te akende kolo te soki abali mwasi aya kofanda kala lupango apo po bayebi deja ke basi bateki vi na ye vi na yo bateki epai ya nani oza na maboko ya nani Samuel azaki na maboko ya nzambe mais yo oza na maboko ya nani ya nganga nini parce que aujourd'hui ton père akei kokota na biloko wana papa na yo akoti na biloko wana abengi ba esprit les esprits sont arrivés tango ba esprit ye pour protéger bino papa akufa mais ba esprit etikali ekozala na bino kaka ekozala na bino. Il y a des choses aujourd'hui koloba na lungwe na kepoto olungwe ko epoto mais olungwe na mboko esprit wana te esprit ne kolanda yo soko sambelité esprit no kanga Samuel bazoya batie na kati église esprit oyo etindaki Samuel na mokili eye ko réclamer ye Samuel asutuko boy ngai oyo muumbu na yo
oza muumbu ya nani esprit ebateli bino mpo bokola bokoma na age oyo yokanisi etiki bino ezolandela bino tika ete nzambe apambola yo tozosambela mutu nyonso azosambela azoluka ezobisa nzambe nzambe alandela délivrance na ye nzambe abimise na maboko ya sacrifice bisika batya ye mutu nyonso azolaba bisika nyonso bakonfia yo bisika batika esprit na yo bisika batika bomo na yo nzambe na biso akangola yo nzambe adélivre yo yebisa nzambe ete je ne suis plus esclave de quelqu'un à cause ya bikeko Israël mobimba bakotaki na bowumbu na Babylone à cause ya bikeko Manase amemaki c'est-à-dire à cause ya tergiversation ya mutu moko famille mobimba koko kangama bakangami vi na bango ekangami ya ye kangami wapi sambela nzambe akita kangola vi na yo tosambela na kombo la Yesu. Tu es l'alpha, l'oméga, Elohim, El Shaddai, le Dieu de gloire. Le Père très saint, le Créateur du ciel et de la terre. Tu es une